Tokomi na ntango ya makabo, tosengi na tata. Tobondela. Nzambe Tata kisolokeli lukelo, Nzambe Tata lelonga na kiangani, Nzambe Tata elengi na kuntima. Basa to na Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu. Papa, sola na yo, obati mokolo mwa lelo na montagne na yo ya Sioni, Papa, mpona kokumisa yo, korendre yo hommage na mokolo monene oyo le 25 mai 2025. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, biso tosilisi. Secrétaire oyo azali aponami aleka liboso mpona kocontinue programme. partie sociale, touti kolanda partie liturgique. Nde yango wana tokosenga na biso banso tokokozala kimia mpo na koyoka bongo. Des États-Unis d'Amérique, tokosenga na mama esika azwami abwa motelema mpo tokopesa ye mbote mpe bino nyonso mbote faki. Tika ete tokokopesa batata mpe bamama mbote na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na nkombo ya Tata. Tika tokokopesa bango mbote na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Na tokosenga na bamusicien banso tokoka kotelema mpo tokopesa bino mbote. Mpe tokosenga tokosenga na bandeko oyo bauti bongo en provenance de Hollande, bamusicien nyonso ya Hollande oyo tozali awa mpe na responsable ya délégation oyo bakotelema mpo tokopesa bino mbote. Tokosenga lisusu na delegation ya ba mission touti na Espagne, soki tozali tokoka kotelema mpo tokoka kopesa biso mbote en provenance de musicien oyo bauti bongo na Suisse oyo tozali awa. Tokosenga na biso nyonso na responsable ya delegation akoka kotelema mpo tokopesa yo mbote. Mpo tokosenga lisusu na bamission touti bongo na Portugal oyo tozali awa, tokoka kotelema mpo ete biso nyonso kopesa biso mbote. Tokosenga lisusu na bandeko oyo nyonso tozali awa touti na baparoisse Saint-Ouen, Blameny, Montreuil, Saint-Ouen mpe baprovince Bordeaux, Angers, Lille, Lyon, mpe tokosenga na bandeko oyo mosusu tokosaki kotanga bakombo, bino nyonso nde boka kotelema mpe tokopesa bino mbote faki. Saint Denis surtout. Tika ete tokosenga na biso soko koteya mpo tokopesa bino mbote. Tokosenga na bamusicien banso tozwani awa tokoka kotelema mpo tokopesa bino mbote. Biso banso bamusicien, tolobi bien biso banso, tobeta maboko mpona bamusicien banso bazwani awa. Tomoni badelegation nyonso eye, tokopesa bango nyonso mbote ya esengo mpe lokumu ekoki na bango. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup na biloko wana. Nde sikawa Tata Nzambe Nkolo Yesu mpe Molimo Mosantu abateli bino, tokosenga na biso banso na kotelema poloso mobimba mpo ete bakokopesa biso mbote faki. Merci beaucoup na biso. Ba époux na ba épouse ya banganga Nzambe mbote, esengo na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup na ndoko kovanda. Nde sika tokosenga na bapapa pasteur mpe na bamama pasteur nyonso tozwa ntongo ya kotelema mpo ete bakokopesa biso mbote. Faki. Tika ete tokokopesa bapapa pasteur mpe mama pasteur mbote. S'il vous plaît, la chef de mouvement, tokende koverser mbongo pamba te bazali kozela biso. Merci. Pardon, molibisi Faki. Faki, okotelema te na heure ya présence 3000 francs. Bakotia basani liboso, moto akoya na sani mpo oleki ebele, sino te kopesaka voyage. Biso nyonso tokozalaka na bisika na biso nde bakopela biso basani mpo topesa présence mpe 3000 francs. Mais bamama, tokobanda mbala moko ndenge Faki ezobanda. Merci, Faki. Batata totelema, batata totelema s'il vous plaît. Batata totelema mbala moko. Présence 3000 francs, batata totelema mbala moko s'il vous plaît. Merci. Présence 3000 francs. Alefaki tosilisa mbala moko présence 3000 francs mpo tokokontinue na programme mosusu nsima. Toketambwisa basani esika tozwaki mbala moko présence 3000 francs. Merci. Merci soki basali etikali toya komona mama mpo ete tokokontinue bongo baprogramme nde tokokontinue bongo na baprogramme na biso basalutation tokosenga na biso tozala kimia pamba te esika tozwaka ezali ndako na Molimo Mosantu, ntango na biso epusani. Na bandeko oyo koyebana. Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, topesi yo merci kaka kozala ya bana na yo. Tokosenga kopesa biso d'abord la bonne santé et puis parole ya biso. Bolobi totonga Yerusalemi mpo mokili ekoya epai na biso. Tokomona yango malgre tozali bana tondimaka mpenza te, tozalaka na badoute ebele. Bolongola biso doute. Bobongola biso oyo ya mabe, bokobongolaka yango ekomi mpe ya malamu. Mokili ekamwe, bato mingi bafingi bino bapapa, kasi lelo bango wana bayei komitika na ngambo na bino. Yango wana papa, bobongola biso tosalela bino na solo. Bipai tokuti ndenge yango toyebi, kuna tozali kokende, makambo ezali kozela biso. Ba surprise ya minene ezali kozela biso, na biso moko tokokamwa. Mais on a été averti. Yango wana Nzambe na ngai, merci na nyonso osaleli biso. Papa, maboko epesi na oyo epesi te, po ete tokoma Yerusalemi. Topesi toute la semaine na maboko na yo, nyonso tokosala yo leka liboso mpe nsima. Kotika te tosala nini biso, kasi oyo bino banzambe bolingi. Kimia nde tosengi na banzoto na biso mpe milimo na biso. Ntango tozonga na bandako, zongisa moko moko na kimia na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Amen. Tobina malamu, eh? Kosunga bandeko, tokanisa bakiti.